Ça, c'est le Lisbonne 1. Toujours en avant. Nakanisi nakokobanda, nakanisaki Flamme 1 ezongi nsima. On dirait église ekomi yango moke, mais bozoyikana toujours. Mais bokozala na malchance lelo. Bino moko balobi ya prophète akei babenge. Amen. Vraiment, eza joie makasi parce que bobeti bato bango quand même na mur, malgré botie rouge na mur emonani, mais plus tard bolongola rouge. Toutilisaka couleur rouge te. Bon, eza couleur, on ne peut pas en vouloir, malgré Satan akoma koutiliser ba koleka ezoreprésente makila. Plus tard bochanger, mieux vaut bleu ou bien vert, c'est bon. Rifla un, toujours en avant. C'est vrai que Rifla azali mama, aboti bamangombe ebele, aboti Ancien Combattant, Ancien Combattant 2, Lemba Yimbo, Rifla 5, Rifla 3, donc Rifla 1 aboti ebele. Soki nyonso wana ezalaki te, bino nyonso bozala awa, ah, enge ezala benda bika. Mais gloire à Dieu, kani na bolingo na kondima boza nango, toujours en avant. Donc ça fait quand même un réel plaisir ya komona bino. Yika mpiko mpona kolanda liloba. Liloba bamezelaka yango mpona kozwa banyonso ya mokili te. Koba te so oza na liloba, okomi na mbongo ebele. Volonté na Yawe soki ekokisami, mais Yawe Nzambe na bongo apesi bino miso, akobosana bino soki moke. Quelle que soit difficulté, quel que soit les problèmes, solution ekomonana. Landa liloba uniquement. Même ata pasi ye na nzoto, même ata badifficulté eye na nzoto, mokolo église oyo apesa yango na mokili oyo mobimba ayebi mpasi na bino, ayebi te esengeli bazala boye, esengeli baréussir boye. Mais bino kosenga kuti yango te, ye moko akosala. Alors liloba eye but principal. Mokolo ya suka, moto nyonso azovivre na mokili ya nse en attendant mokolo nzoto kolongo awa, mais molimo yango na mboka na ya kozwa royaume de cieux eleki moto azwi mbongo ebele. Kozwa royaume de cieux eleki moto azwi mabala nyonso ya mokili mobimba. Royaume de cieux eleki bilamba nyonso kotondisa na nzoto na yo. Royaume de cieux eleki mpe moto akela bapoto nyonso. Eza ekoleka, nyonso ekotikala. Donc pourvu kotondisama na bolingo, parce que jour J oyo moto ayaka kolongwa awa esignalaka te. Ti tozovivre na nzoto oyo eza elamba ya tata badebisi yo. Ndenge moto ozalaka na bilamba ebele na malle, nde ozalaka bilamba ebele na garde-robe soit na valise. Donc sikoyo oyo considérer bino nyonso bozali awa bilamba ya Yawe. Lelo aye alati oyo, lobi aye alati oyo, lobi aye alati oyo kuna. Alataka nde yo osanzaka oyo aye bilamba. Lelo abénir tel, lobi akepesi nano mikakatano ya tel. Mais viendra un jour, sepelaka mpe mpo na bénédiction ya moninga. Akinga nakomi boyo, gloire à Dieu, Nzambe azwa lokumu. Ata oyo oza na difficulté, mais ozongisi matoni mpo na ndenge tel to frère sel kola asaleli ye, ka nde asaleli ye. Viendra un jour, Yawe mpe akosalela yo, akoya mpe ndenge boza wana na bolingo mpe soki etondi makasi, asali mpe bino nyonso sans problème. Mais boforçaka nature te. Mais une seule chose, Riflar, c'est une grande église. Contraire nyonso oyo Riflar ezo kosimba. Alors bosala effort mpo etombwana mpe même na kotosa droit ya Nkolo. Calcule église de réveil, batondi boye, ekota combien? Ekota combien? Bolakisaka bolingi Nzambe na bino, mpo Yawe asali na bino nyonso, parce que liloba ezoyikana mpe koyikana. Bino mpe Yawe akotika bino te. Ndenge mpe liloba ezokola, ndenge mpe bino na molimo bokokola, bokotombola. Yango na kotosaka message ya tata, kotosa dîme efungolaka nzela, kotosa offrande efungolaka nzela. Ate efungwani lelo te, ka nde ozosala, nde ozosala, ndenge ekola mpe kotombola misala nyonso. Un jour okosentir que nga mpe nakomi boye. Eyaka na bao ndenge bakomana, ndenge bateyi batangaka prière du peuple de akosepelisa ye na botosi kotosa ya. So bozali kotosa Yawe, Nkolo akotika bino soki moke te. So ozali bien na Rifla na Petro Congo, baza pembeni ya ville banani eboko koma Petro Congo na faubourg, bazalaka mosika, matondo ekomaka ba 30, ba 40. Rifla 2000 esoka combien? Mais kuna Petro Congo 30, 35, 38. Bolingo oyo bokotondisama, yango wana ekosunga bino, parce que soki ndenge baolona oyo basalaka mingi kuna na place ya bien, parce qu'un jour nous finirons tous par quitter cette maison. Tero eza esika ya bino te. Ezala ndenge moto azalaka na bilamba na valise, alingaka bilamba na ye nyonso, mais ayebaka te mokolo mosusu bakokende fête boye, azwi elamba oyo atiaka yango na motema, azwi fer atia boye, elamba eziki. Ce qui veut dire suka elamba emonani. Donc suka mpe ya moto na moto emonanaka. Tokani, hein? Mais oyo azali kosala mpo na tata, akende kokuta esika malamu babongisa. Yango wana Nkolo alobaki: travailler surtout non pour la nourriture qui périt, mais au contraire travailler plutôt pour la nourriture d'en haut. Konyokola nzoto, osala wi mpona nourriture, bilei oyo ebebaka, mais oyo azosala mingi mpona bilei ya likolo ebebaka te. Mpona molimo, molimo ekobeba te, molimo ekobi. Recevez l'onction, bato bakobika te, milimo ekobika te. Ya bashinda yandala lokuta, molimo ekobika te. Mais oyo boza nango, tala ndenge basalaka bisambeli wana na bolingo nyonso, na dépense nyonso, babwakaka ngo pamba. Mais oyo esika bino bozali, frères et sœurs, Yawe azalaka na bino elongo, atalaka bino tout le temps, amonaka bino tout le temps. C'est vrai que na liloba mingi mingi balobaka: banda ndimela, nazwa eloko te. Oyebi protection nini Nkolo azosala oyo ekoleka kutu moto na mbongo? Oyebi kobatelama nini ya likolo eza na kati ya bino? C'est vrai que mingi bakende mpe na bakisi, azwi mbongo. C'est vrai que baéglise mpe ya magie ezosunga mpe bato, moto azwi libala, mais quelle conséquence? C'est vrai que baéglise mpe ya bisimbasimba, moto bake mpe poto, mais na conséquence est négative. Alors bosala effort, liloba boza nango, on dirait mwana pasi, on dirait Nkolo yango na bino te, mais ayebaka mpe amonaka bino mpe asungaka bino. Kozala teke nazeli trop, nakumeli mingi, nazwi te. Jour oyo okola bongisila yo ekoya, bakosa yo te. Yika mpiko, landa liloba, talela ya. Viendra un jour bakoloba: akomi boye, église ya moko ya magie, surtout église nde bafingaka yango. Mais toa mpe na magie te, tosimbi mpe kisi te. Nguya ya kobatela, Nkolo abatela mingi. Bakanisa ndenge bomona ndeko na bino na lingombako ndenge eyikani ke kisi, mpo tala ndenge Nkolo abatelaka, tala ndenge Nkolo aprotégeaka bino, parce que boza na Yawe lo jour et nuit. Liso etalaka bino jour et nuit, litoi na ye ezalaka pene na bino. Parce que mokano na Tata esalemi, ekokisami na se lokola na li na likolo. Bayembi cantique nouveau, na se na liloba bayembi cantique na likolo, bayemba septième trompette. Na kati na mokili na liloba bayembi septième na likolo, bayemba ville saint. Bana liloba na se bayembi ville. Ah, mingi baomona ngo ndre aventure. Boza bato ya mbule, boza bato ya likolo. Yango nayika mpi kolanda liloba. Ata mbongo eza te, mbongo ya likolo eza na yo elongo. Ata biloko nyonso bato balukaka na mokili eza te, ya bino ezali nango ebele kuna. Bomba yango. Viendra un jour, mokolo abokisaki na kobimela ye, ah, yo moko okoseka ye. Yango wana yika mpiko, landa liloba, surtout tondisama na bolingo, mpo avisitaka bino ntango nyonso. Moindre désordre, moindre incompréhension, Yawe ake mosika, Satan ye pembeni. Wana ntango kutu bobengaka Satan azala pembeni na bino te. C'est vrai que belle lurette, église ya Ripla, baproblème ndenge ezalaki kala ezalaka su te. C'est bon ici, c'est vraiment kola pambola libota Ripla. Elakisi ke Ripla 1 bazongi nsima te, baza libota kimia, force tranquille. Kola pambola Ripla mobimba. Yawe abatela mona moko, asunga bino na bitumba nyonso bozali nango. C'est vrai que période oyo mpe banga baningisa, bamwangisa libota nyonso, mboka momba bendana, mais Tata azali na bino eloko. Wakobouge bino, Tata akomona na ye. Toseleka na Tata Nzambe bomoi. Tata mosasa likolo na se, matolo mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no monene mpe na bobotono. Yawe Nzambe ya bomoi, nimosa mpona kotambusa bapona no, mpona kopesa kimia na bapona no. Yawe Nzambe na bomoi, tika ete ngolu mpe mawa ekamba moko na moko. Limbisa libota mpe bata masumu. Bato mabunga nde ezali koéloigner bapona no, bazala mosika na yo. Kasi bule no ezalisama kati ya moko na moko mpe tozala pene na libota. Osungaka bango, oyokelaka libota na yo. Limbisa mabunga na biso. Eza makasi na moko te mpona kokoka koyengebene. Bule ezali epai na yo, ezalisa libota bule bolingo. Tata, Mwana, Molimo Santu yo na likolo, eyikana kati na bango, esalela bango, esunga bango, ebatela moko na moko. Nguya mosantu efongola nzela, misala boye etambola, ekelese liboso. Mokano yo Nzambe na bomoi ekotisama kati ya libota na kombo Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libela libelaki libongo na seko. Amen. Boto na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota Ripla 1 kolasa. Loyembo na mobwakami, page 61, 62e cantique. Bandimi mingi ya liloba babwakamaka na mabota. Yoka mawa te, yoka pasi te, Nkolo akoloko.